grandeur ya rebuchulo eza komonete bato ya fali baza kobosa na kolobela mama na bango nana ketchup bango tu baza tourné vers rebuchulo photo ya pamba elobisi balobeli ya fali pupa photo ya pamba elobisi balobeli tu ya fali pupa photo pendant que mwana mama na bango nana ketchup atondi saka ba plante atondi sa ba photo na ba Snapchat atondi sa nzoto na ba plastique bato ba kipaka yete bato bango balobelaka yete me ya rebo kaka photo moko elobisi Congo mobimba seke rebo za makambo za na étoile rebo chulo mwasi ya inosbi oto bengaka toujours honorable rebo oza danger oleki mama na bango Bonjour la famille, c'est toujours Gilmaz Nakati à Chronique Dinet TV Place Nini Oyo, Bouzobe Kotakate, Masolo sur Masolo, Vérité sur Vérité. Titre déjà Botangi, donc Nazako yana ba détail ibele, yango bandeko nangai, ba oyo bozako sepela na ba vidéo nangai, s'il vous plaît, bo commenter, soki commenter ezali. Bo likez vidéo parce que ba vidéo oyo boza sepela nango soyo bo sepela na vidéo en tout cas bo likez yango soyo bo sepela kanangai bo likez vidéo nombre bato ba kotala ezala pe ba nombre bato ba ko sepela na vina ba ko likez vidéo bande ko nanga pe asika oyo boza kotala ngai soyo nanu bo sabonete oyo eza mutu na bino Gilmas na niveau ya Vancouver précisément na Vancouver na mboka Canada. Alors mikoloyo inosbi aziba lobeli ebele nga naza moko na bango naza penda na gardien du sceau gardien ya temple ya ba griffe bo baza ko défendre valeur pe ba talent ya musique na biso spécialement ya artiste na biso tigre ya musique africaine autrement dit bébétation inosbi ndenge na lobaka Eza na ba oyo baza ko lesa musique, eza pe na ba oyo musique eza ko lesa bango. Mutu lokola inos bibino moko boyebi. Musique eza ko lesa ye puisque ebi musique aza na art, aza génie, eza dona ye, eza eloko nzambe akabela ye. Batu lokola ba fali bango nde bazo lesa musique. Il faut sala ba base, il faut pona ko sala ba tourner a pamba, il faut penza a forcer. Mais naza ko lingina lobela nanu makambu oyu ya ndeko na biso pasteur ya batumisusu profete pona batumisusu pe ndeko na biso Denis Lesi nga na benga ke vie na biso oyo abungisa penza parole na nzambe oyo Saint-Esprit kimaye Denis Lesi na Versace Louis ndeko na biso oyo mupandisa ngo monene na musique na biso ya Congo surtout côté culture ya musique naza na surprise munene komona ete depuis inos bia bimisa ki a nzembo na ya muselu eza ko cartonner mais batika la jamais ko sale lango analyse batika la jamais ko lobela nzembo wana mais ma grande surprise na moni Denis Lesi azala ki invité na plateau ya Vincent basali critique ya Rebo Chulo Rebo oyu bango deja bayebi ki aza musicienne aza danseuse aza figurante na ba musique ebele aza requin na ba studio ayembaka na ba album ya bato ebele mais surprise ba photo ya mike wana ba komi ko sale lango ba campagne nyoso wana ba bi bien keza mwasi ya mutu koluka ko déstabiliser inosbi na ba projet aza nango kolinga kolakisa ekobimisa ekaka on dirait akota ki place ya mabe na vie na ye mais loko na koyebisa bino ba vesa bino yo muto lobaka bokotaka vie privée mutu te bolobaka ngo na ba plateau na bino makambo ya fali bokota te makambo mwasi ne bokota te eza vie privée mais bino kaka nde boyaki na mwana ya ferregola na ba réseaux publics na ba réseaux sociaux na ba place publique ko manifester ko lobaloba bilobela pona ko déstabiliser pona ko nuire na personne ya ferregola to yebi deja bino awa sika bozwa kuya na systeme ya ko déstabiliser pe inosbi na niveau na nenga ya mwasi na ye koleka na nzela ya mwasi na ye toyebi deja bino biso toyebi ba réalité to lobaka ba réalité
ba réalité nanga ezako pesa ezako se pesa batute na ebike na nini na émission wana ozaye kolobelanga obi batu bazako fingana na to finga kanana ke chapite tolobaka nde ba vérité eloko nyoso ozako loba pona nana ke chapeza vérité soki bobwandi koloba makambo ya nani ya rebo chulo bozako denigre soki makambo zako loba pona ye eloko na koyebisa bino nanu elamba na ye ezobi misaye kitoko nsima ya nani ya rebo chulo wana sima na ye eza kitoko makasi azana barondele kitoko tae na ye forme na ye ezako bimisa ye kitoko makasi aza mwasi oyo elamba ekosimba ye aza mwasi oyo seri nyosa elambo bakopesa ye alata ekobimisa ye kitoko ore oboza komona wana boko kritike me boyebi bien ke mama ya ba griffe aleki mama na bino ba wari verite yango wana mama ya ba griffe rebo chulo honorable aleki mama ya ba wari onana kechap boza kokritike elamba o bakopesa nana kechap alata elamba nyosa bakobimisa na maison ya Versace ezala na ba DG na ba magazin ba maison ya biema nyoso o bakobimisa elamba ya sika edition nyoso ba pesi nana alata ekosimba yete compare na elambo bakopesa rebo chulo alata ekosimba ye makasi bino bokomo tika cible boze komenase nini kimenga boze komenase makasi me bomoni ke aleka bino ba niveau aleki mama na bino na beauté aleki mama na bino na taille aleki mama na bino na aisance aleki mama na bino na aspect malgré ba makeup ba kitirki oyo etonda na nzoto ya mama na bino tirki nzoto mobimba tirki bandam bibembo mabele place nyoso ya nzoto oyo atiraka mibali mama na bino amema yango deja na ba plastique atondi sa ba plastique na kati atia ba mafuta na kati po e atire bato meso bozongi epa ya mwana boza ko critiquer rebo nzoto na esima na ye wana eza naturel nzoto na ye wana eza naturel bokolo baba na ndenge ya lo na ndenge ya blague boza ko lobana ndenge ya blague me mwana wana aza mwasi ya bato mama wana boza ko benga rebo chula za mwasi ya bato erbo lo bakabino bokota ka ba vie privée te bozokota vie privée parce que mwasi wana aza mwasi ya inosbi vie privée boza ko réserver et pas ya fali poupa bo réserver ngo pe na ba musicien misusu ya fali eza problème ya faire go lesala ki problème ite ya inosbi pe eza problème ite bino kaka il faut bino ndebo décidaka ya nani eza privé ya nani eza privé te mais pour na biso ba oyo tolobaka ba vérité biso ba griffe nga na za griffe ya inosbi soki bobandi kosala bozo boza kokota ba désordre bozokotisa ba kombo ya basi ya mwasi na ye na makambo na bino tokoya ko défendre kombo wana puisque kombo wana eza parti ya ba griffe biso toza koloba eza te ke toza kobanda dérangement bino nde boza kobanda biso toza koya kopesa réponse alors ba réponse na biso epesa eswa kabino te epesa kabino mitema mabete boyoka kape pasi te puisque boza kobanda biso toza koyoka toza na makambo na biso ya promotion boza koya kodestabiliser biso sima ya makambo ya boye biso toyebi ndenge ya kostope hemorragie wana toyebi ndenge ya kostope hemorragie bolobaki nanu na baseri moko boye bolobaki inosbi azalaka mayele te azalaka burike me ba émission oyo inosbi asalaka ba place oyo inosbi alekaka na ba émission na ba RFI na ba La Voix de l'Amérique aza kolakisa kapasité intellectuelle na ye par rapport ya mutu na bino fali poupa capacité intellectuelle façon à koloba façon à communiquer façon à communication à inosbi boko ki jamais ko comparer ngo na mutu lokola fali aza burike bi ko solola te devant ba media ya libande bi ko solola te mais inosbi aza ko mélanger so bo memie na amerika ko loba anglais bien azo lo bango penza na ba émission eza te ya libanda azo lo bango penza na ba chaîne bo memie na RFI azo lo ba français bien bo memie na Côte d'Ivoire aza ko loba eza te ke a répondre kaka na ba question mais aza ko engager ko li solo na po na nini na ba media na ba media toza ko mona yango
eloko falia sala kate falia za laka mutu ya réponse puisque ayebi ke soka lobby mingi akobeta mabaku na français akobeta mabaku na na minoko nyoso soki boyo ki faso ya ko solola ya inosbi naza ko kumisa ete po naza ko sepela nae mbana ba réalité o naza ko loba eza eloko batu nyoso ba lobaka meme ba wari o réfléchi o bazala ka ba bête te ba yebi ke inosbi aza mayele kote koloba inosbi ayebi koloba le seul musicien aloba kama kambo ya Congo politique ya Congo sa kubanga puisque ayebi makambo ya makambo ya guerre alikana kati ayebi yango aloba ka sa kubanga sa koyoka soni bafali oyu botala ebandeli na ye ebandeli ya choko banzoto ba bilongi ya ba bouton mais soki le lokomi bobozo mon on dirait ya l'équipe batunyoso Aleki batute, azane bandeli na ye, azape na suka. Mutu na mutu azala kane bandeli katikati na suka. Inosbi, na menichoyu, ye mutu azako konza. Tolinga te, ye mutu azako. Paske soki azala ki kukonza te, bonga kibo chela ye kante. Boutinga kibo chape na kante na makambu oyo ya salaka. Se paske bo yebike na menichoyu, se lui ki kontrole la miziki urbaine. Mutu amema penza rumba, a moderniza rumba. Inosbe moderna moderniza rumba nzembo ya Ashur a moderniza rumba mema rumba na niveau mususu ebolo baka fali mutabandaki falo bandaki abandaki eloko nini ba mama abandaki eloko nini ba mama ba papa depuis makambu o ya bandiko banda makawa muziki ribeno abandiko soki na 2017 pendant que inosbi deja bandaki muziki ba uzobeta mabiba 2014 ba nzembo lokola pola ba 2012 Elengi ya mbongo na kufelo mide depuis soe ba kombie dane. E pui mutu yeko banda makambu na ba 2017 boza kopesa ye titre oye eza ya yete. Mutu bandaki makambu wana bo blobelata ba inosbi. Puiske na ba 2012 era bandi makambu wani kubimisa banzembu. Ye mutu bandaki makambu wa miziki ribene. Ameki a force a impose yango na monde. Batu bandimi yango. Et puis bino boyoko zwa bokomi ko pesa pe titre ke bino batu bosala makambo bosala yango te bandeko na ngai muto asala makambo banda makambo urbaine ezala pe ba 2012 kuna ba inosbi falia bandi makambo urbaine na 2017 avec to cause 1 totika ka balukuta totika lukuta bokokoka inosbi muto na muto zaka na tana ye muto zaka muto na muto zaka na epoke na ye Falia zalaki melelote Falia zalaki na ye melelote na mini choyo ya kilelo toza na inosbi mutaza ko konza muziki urbaine nani na muziki ya fali nyoso to yebi ya urbaine 3 a passé ba 3 so 4 album tokos 1 tokos 2 tokos gold 3 album est-ce que za na nzembu lokola dongo dongo muselu est-ce que za na clip lokola ya muselu Kote ba texte, eske zana ba texte lokola ba miziki ya inosbi. Toma tato kita, miziki ya fali, eza miziki ya chambre, eza miziki ya pornografiki. Me miziki ya inosbi, eza miziki ya motivation. Miziki ya inosbi, eza miziki ya nini, ya réveil, éveil patriotique, ya ko éveil jeunesse. Ba miziki ya inosbi ya ngwana. Mwae to banda kompare, kwa sala ba kompare, zwa pambu wana ezate. Kote mibali wana fali na inosbi, diferasi za munene. Kote nana ketchup na rebo chulo, diferasi za munene. Rebo, sa perik, sa mesh, sa plante, aza kitoko. Bochie plante, aza kitoko. Bolongoli plante, aza kitoko. Atie mesh, aza kitoko. Alongoli mesh, aza kitoko. Atie banini ba perik. Kitoko alongoli perika za kitoko nana bako pesa tirki mobimba bakabele tirki na ba chirurgien nyoso ba docteur basala ka chirurgie bo bongisa ye malgré ko bongisa ye akoma jamais kitoko par rapport a Nikimenga jamais akoma kitoko par rapport a ya barebo chulo jamais est impossible puisque nature na nzambe deja sala ye bongo azana ba azaba tentire azaba forme ya ba grâce mbizi Bazolo minene, biloko nyoso ba plastique, bango ba grasse mise ba groupe na bango, yango bomona ka basolo la kandenge moko. Ba makambo oyo bozo mema makambo na dimension mususu. Soki bolingi kolobela inosbi,
bolobela inosbi na ndenge ya miziki. Botika mwasi na ye na kimia. So bolingi kolobela inosbi te, botika ye na esprit ya bien. Pasteur Denis Lesi, esprit, soki Saint-Esprit ekima yo. Tala makambo olobaka, viens na biso soki o changer te, ozomona ngone ti ba pétage na yo. Na esprit ya bien. Ezana bato baza koyebisa yo makambo na ndenge na dimension mususu, comprendre pe meka ko changer. Esiko za kokende ozokene mabe. Ba vensa oyo omoni ba kosa biloko koseka seka wana kosekisa. Me ozokene na perdition vie na biso, ozokene na perdition. Tozo seka tozo sepelisa yo me molimo na onde za ko ezaya ko beba ndeko na biso. Ndeko na nga ozokene mabe, ozobeta mabe. Inosbi bo pesa pe place na na muziki. Inosbi aza asia sali penza asia asia la kisi grandeur na na muziki ya Congo. Jamais to kolobela muziki ya Congo tobosa na Inosbi. Eza impossible tobosa na Inosbi pendant que tozo lobela muziki ya Congo. Bokosa na bino ba choix, bosali na bino ba makamnenge bosalaka, me kozala impossible. Bocha Inosbi mna mupanzi, eza impossible. Rebo chulo olia koloba ba bêtise boza koloba na konte na ye, olia koloba ba n'importe quoi. Azana na nzembo za kobima abimisaki ayembaki yena Samarino nzembo a intersal intervention ezalaki kitoko na mina nzembo wana bozolobela yango te kaka eloko bomone pare bokaka nzoto na ye wana kaka foto akangi nde boza komona pandaki abimisaki nzembo yena Samarino bayembaki analize bosali te kaka nzoto nende bozosalela analize. Nana ke chape chaque jour achaka ba photo na ba Snapchat. Bolobelaka yango te. Bolobelaka yango te. Ya rebo chulo nde bomoni spécial. Bomoni sike na lobaka ke superiorité ya mutu ezalaka superiorité ya mutu. Nani oyo? Nani rebo chulo aleki mama na bino. Na musika puisque mama na bino batu bakipaka yete. Asala ka mwenyo so balobela imba lobelaka yete. A sala mwenyo swa tia babil nzoto a plastifye nzoto na ye. A lata ka seri nyoso. Plante nini a tia kate. Me balobela kate bakipaka yete. Me rebo al tia ka foto moko. Elobisi balobeli ya fali. Elobisi balobeli ya fali. Na ba pasteur beko sale emisyo pona foto wana. Grandeur ya rebo chulo ango wana. Grandeur ya ango wana.